Bandeko ba bolingo, mbote na biso na pokwa ya lelo. Esengo mingi kozala na bino elongo. Na butu lelo tokolobela moke likambo etali Jérémie, Jérémie 17 verset 5. Elobi ke vraiment oyo aza kotia elikeli na kati na moto azali moto ya bilakeli mabe. Alors bien aimé, yango na butu ya lelo naye koloba na biso ete ata toza na biloko mosusu tozango bosenga, toza na mbongo to mpe oyo nyonso toza koluka, bana, baninga, nyonso toza nango, bien aimé, totia elikya na biso likolo na biloko wana nyonso te. Totia yango likolo na Nzambe Yesu Masiya. Ye nde azali na liloba ya suka na bomoi ya moko na moko, parce que soki totali na mikanda ya Job, ndenge azalaki na nyonso, ntango Nzambe apesi kaka ndingisa na moyeni, biloko nyonso ekendeki. Job azalaki, akomaki moto ya pasi. Yango wana bandeko, toyeba ete nyonso toza nango ezali mpona bolingo na Nzambe. Nyonso toza nango ezali ye nde apesi biso. Alors totia elikya epai na ye, epai na biloko wana nyonso te. Totia elikya nde epai na ye moko Yesu Masiya, ye Nzambe na biso, Mokonzi na biso, parce que ye nde azali na liloba ya suka na makambo nyonso tozosala. Totia na mayele te, tozwa mpe oyo, tozwa mpe présence na bomoi na Nzambe, présence na Nzambe na bomoi na biso na pamba te, mpo toloba te ke tosi tokoki na nyonso, parce que ata toza na nyonso, mais Yesu Masiya Nzambe, ye nde azali na liloba ya suka. Ye nde achangeaka bomoi ya motu kaka na liloba moko. Yango wana butu ele, bandeko, toyebana kokanisa nyonso toza nango mpe tozongisa toujours lokumu epai na ye moko Yesu Masiya, mpe totia toujours elikya epai na ye. Nzambe ayebana kopambola biso. Tokutani boye elobi samedi, tokosolola un peu plus longtemps na oyo Nzambe akotia na motema na ngai mpona biso na journée ya lobi. Nzambe apambola moko na moko mpe merci mpona kolanda.